Nani nani aza kubenga ngai kaka natan woyo na lingina lia biloko na ngai ndebo za kubenga ka ngai bino boza mwa pasi mi mama mari na kubenga yo mama na ngai za ta ya tongot na kubenga yo na minito za kubenga ngai na za na tablet Na zana kati ya table mwasi ya mwana nanga lambelinga biloko awa. Ndena lingina alia nanga biloko. Alambi na ye biloko na ye azaku loba mama. Kovosa na teko lia. Na zaku loba mwana nanga ina kulia. Aza mwasi moko na zaku kamo mingi. Na zaku kamo mingi marijozi. Na kubenga yonanuti. Na kubenga yo na alia nana. Alobi mama banda na mayo ya galaki. Aza wapi asia ke musalani. Alobi mama banda na mayo ya galaki. Nde woyo mwana nanga alobi. Mwana nanga mwasi alobi mama banda na mayo ya galaki. Mayo ya galaki. Bazo. Angleza buzoba mingi. Mama, bandana mayo ya galaki. Eza mai na biso ya ai. Ache boy, ache ai na kati awa. Aza kuloba mama bandana mayo wana na tongo nyosu. Ndem oyo mai mwana, mwasi ya mwana na ngali. Ngina bandana mayo yo. Boza kumono mai. Mayo yo. Ache galaki na kati. Afini galaki ache na kati aza kuloba mama avanvulia. Bandana maya galaki. Nde woyu. Nazaku bandana angoa. Ok. Nde bandana maya mwana woyu. Azaku. Mwana we. Alingiabo manga ya nyezani. Mana azaku meleza. Zapasa. Nasili si angotu. Zako mwana kina silisi mayo wana ya galaki. Mayo zako kamata. Azako kamata ai. Afinyi ai ache. Nde azako lupu mama banda na mayo wana vaholia. E nazako banda kulia siko yote. Siko nazako banda kulia biloko. Mwasi ya mwana nangala ambelinga hii biloko. Nazako kama mingi. Mwasi oyo, mwasi ya boye, mwana nanga yako le mama, sebe, tete mate, notre papa. Nako kiko beta ye mbata, nako kamata. Nako beta ye mbata mogo, nako kamo. Mwana oyo, mwana za, kosala makamu moku ya chitoko mi. Natondi bande kunanga. Azaku loba mama. Eza chitoku natongo boyo. Zui mwa free na yo zaku lia fruit. Na lia nanu mwana ya. We, mwana woyo alekiti na bana wengana. Boti aza mwasi ya mwana na nga ya mobali. Mwana woyo kubomanga. Na zaku lia. Akatelinga ba poma. Lokola bebe. Azaku swanyenga bien. Akatika tiba poma. Lokola ya bebe uzaku mon ndenge akatiba poma. Uzaku mon ba poma akatika si. Menga. Ngai na sina tondi na ngai. Na sina tondi soki na landi mwana mwasi oyo. Tadi tini moko oyo. Kaka maki na chena kati. Na ba nyama nyama na bango oyo na ibite soki za nini. Na za kuchana kati boy na lie kaka boy na tondi na ngai.
aza kutiko soki bana na eba uti na ekol soki bakulia na yebite soki akubwa po aza kumona mwana mwasi ya mwana nanga aza kubwa kabiloko ya kolia na za kuloba pona nini aza kusala boy aza kusala boy pona nini t fruit za bien fruit za nango chitoko maka zambe nanga basi mosusu naza kupesa bino ba concert ngai naza mama naye awa nandaku ya mwana nanga ya mobali me mwasi naye aza kukengela ngai mingi aza kuyeba ke na tongo mama ali akapofuti naye ya tongo mama alia naye ya tongo nyoso mwasi ya mwana na ngai aza kubatela ngai na zaku beta sete na basi mosusu bawe baza kukengela ba mama bo kilo na bango siko soko za kukengela mama bo kilo na yote nani oko kiko kengela lisusu mobali oza na ye na kati ya ndako za kusepela na ye za kaka ye mama wana nde mama botaki mobali wana nde mama boteli yo mobali sikoyo pona nini oko kiko batela mama wana mama ye na kati ya ndako boibo za kumona ndenge mwana wo ya lambeli ngabi le yani oza kumona kia za kukenge na nga makasi alekiti na bana na nga ya basho na buti ne ya za mwasi ya mwana na nga sikoyu mwana ya mwasi ya boy mwana na nga ya kuloba mama je veze de marie ino trefam zambo ya meshaki shadraga na beneko na kokiko beta mwana nanga ya mobali eko zala na nyuzit po mwasi aza kukengela mama na yoboye aza kuyeba nga kutu na yeba kateke na tongo eza chitoko ome la mai oya na gala kinakati na banda ko yeba te na banda ki ko yeba tamu kete oza kumona mwasi aza kukengela mama na ye bo kilo na tongo bana basi mosusu boba anda kutala by example bokota na by YouTube boba anda kumona ba makambo na za kumona ke mwana na ngawa petetra za ku yeko langu na YouTube ani na za ku yeba te nde boy mama na ya tangi si ye ani na za ku yeba te bino moko ba za kumona biloko ya zambelinga na tongo na ye kaka pona konjet aza ku sala tongo mama osiwo sokole ani mama breakfast na yeza awa na sina lambeli yo. Juru wana kutu eza lagi mama day. Omoni juru ne ya ba mama wo. Mwasi ya mwana na angaya ye kutoke na port na angaya ya mbeto ya kulalet. Ake kutoke kuna na moni ya yelinga biloko. Mama, breakfast in bed. Naza kulubaka mwana woyu. Mwana woyu, zambi haba anda kubatele yu mingiti. Bana basi, boba anda kubatele ba mama woyu babote lagi bino mibali. Petetre boko yeba te ba mama wokilo bazaba ananiti. Nazaku loba boy, nazaku beta sete boy. Mama woyu mama ya mobali na yo, boba anda kubatele kabino bango chitoko. Poba wana nde babote libino ba mibaliti. Oza kulinga kaka mobali, oza kulinga mama ya mobali te. Basi mosusu boza kusala boy pona nini. Boza kuvandela kaka makeup, kaka makeup. So kiyo bimina makeup boy, batu bamuni kehoya za japonezi te. Bizaleli kutu. Bizaleli ya kitoko za te, kaka makeup oyo. Nasaku kama mingi. Nga yoye na che makeup kaka wat. Ata bofingi nga ke naza zozo.
Makeup oh yo makeup nzambe na ngai na kalakala makeup bana ya kenza makeup. Siko yo lelo ekomi ba mama ba yebi makeup tro de makeup. Eh? Boza kucha makeup c'est bien ezama bete boza kumibongisa. Siko yo batela mama bo kilo na yo batela na mobali na yo kutu. Oyuko batela kaka mobali mama bo kilo za ku batela yete za chitoku te. Waneza chitoku te, naza kubeta sete. Waneza nango chitoku te, boba nda kubate la ba mama woyo, babota kaba amibali na bino. Boba nda kubate la bango, boza kusala wana ndebi za lilia mwasi ya chitoku. Soki mwasi ya yebi kolamba, mwasi ya za kubate la mubali, mwasi ya za kubate la mama bo kilo. Mwasi ya za kubate la fami ya mubali na ye, oza kubate la na fami na yo elongo. Wana okomi mwashi chitoko 100% denge mindele balobaka 100% de 100% na bango ngai na tikibino bomoko mwana oyo amwasi ya bomoko alobibo sabone na shen na ye ye aza bebe na ya utiko bota makaka na YouTube bose eche kaka bomoko ofisele RM boko mwana mwana mwasi wana nde abota mi kaka na minito na YouTube eh? Na tikibino aza kaka she mwana na ngai ya mobali awati. Ambia weza nini. Oye za nini bana we bazaku ye. Shangabi loko moko. Azaku ye bate. Oye za nini bana we bazaku lamba. Na kuzo kaka na maboko na ngapo ye za minene minene. Na cha wana lipat. Lipa ba kausi lipa muandambu. Na cha awa. Tupa kisa omuleta awati. Omulete na ya sali yango ndenge mususu. Eziki ziki te ya. Omulete ziki ziki te. Tena zaku liana ngai. Biloko ya lambi. Zaku liya. How are you? Oh, Zambi nanga. Mwana wo ya zaku swanyenga mi. Azaku pesa nga swanyema na zaku kamati. Alambi linga biloko mena kusidi sangu nyoto te. Zami. Alubi mama. Melanan mayo ya galak. Then a melin mayo ya galak. Wana oyo. Alegiti na bana nangaya bas. Alekina bana nangaya basi na lwe. Oya lobaki tea bag, chia na chawat. Na che yango wana. Mwana mwana kitoko. Oyo zani niti. Mwana woyu, mwana woyu. Mwana zaku yebake. Mama woyu. Soibin ali ya kati. Mwana woyu zaku kama. Ameligala kina CDC. Dena ya kulia sikoyo emu na bisoyo na maake oyo mwana ya sali. Na sina tondi deja mwana ake ya mwana oyo.
Ake ya Abonnez bien. Oye zaka kabera chaki kaka. Soki oye koki na chaza kolo mama. Soki oye koki che bakisa. Na huko bakisa te mama bere za mingi. Asi ya che nususu na mapata. Oyo papie oyo. Ndi ati kaki ya angako zwa ti woyo ya ti. Sashe woyo ya ti. Soki na lingisi ti ya makasa. Nati kango wana. Soki na monike tiye kuki. Na longoli yango na che wana. Zagu mwono. Lebo mwano ya salaki. Nami kananu. Poto poto. Zambi na ngayi mwana woy. Woy za poto poto. Zambi na ngayi. Mindele ba zaku hiba kaka bilogo na biso. Oyo. Poto poto is actually toko mingi. Azaku loba o mama. Nako yebisa, nako lakisa yondenge na lamba ka poto poto nanga. Nazaku loba ka mwana woya. Mwasi ya mwana nanga yoyo. Mindeleba hibi biloko nabisu. Poto poto yoyo. Nga mwako na zaku kanisa guruguru te. Bande ko, nani ayebi guruguru te? Oyo ayebi guruguru te azaku ongolete. Poba guruguru. Bande ko, bino boza makasiti. Boza pasi mingi. Mwana mwacho ya zaku swanyenga yu. Na ye kaka vakansa za kuswanyenga bien. Mwana mwasi oyo aza kuswanyenga bien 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 bien. Oyo za chitoko mingi oyo. Da za kuloba mama oyo za la chitoko mingi mingi mingi. Periodo ya malilite. Za kumona denge alambi yangoa. Alobia kolegisa. So kia lagisi nga na kolagisa bin. Na kolagisa bin on lelo te ha. Mwana oyo. Aza, mwana oyo na za kukapu. Poto poto za achi toko mi. Gaina tangu na moni ya ngo boy. Na kanisi kaka guruguru. Nanya yebi guruguru te. Zambi na Eza mwa moto Eza kusala bia na malili oyu Zambi na nga Nde poto poto mwano ya lamba kisi Guruguru Eza lokola guruguru Potangu na mwona kiba agreni oyu Nde za kukanisa na za kukanisa tana Biso tokola kia mobutu Ba guruguru te. Eza achi toko. Tami nangai. Mwana oyo. Natondi nanga na hako tonda te. Kai natondi nanga na hako tonda. Azaku tonda. Azaku loba mama mayo ya gala keza achi toko mingi na tongo. Ndebo ya mwana ya zaku lobo. Na tongo soki olamuki mama avao lea iloko mela maya gala kinakate zalaka kitoko mingi pona sante. Ozaku yeba ke mama na ndenge ozaya kukola ndea zaku yebi sanga. Mwasi ya mwana nanga. Mama, umoni ndenge osio kolibo ye. Na kukonseyo bandakaka kumela mayo ya gala. Ndena zaku lobo mwana ya mwasi ya mwana nanga. Azaku luka nini nanga ye. Na yeko mekaboye za pie, hazaku lo mamo yebike gala kyoza la antibiotiki. Ozako melangubo za chitoku mingi puna kwe karte ba maladi ba infeksyo. Nde boy mwana wana lobi ba mikrobu. Nde na zaku lo ba, mwana woy hazaku yebe makamu mingi woy.
bana yebaki na ngate buruguru ezana ngo bien makasi oyo na tondi na ngai na tondi mwana oyo na tondi na nga makasi nazaya kutonda mingi nazaya kutonda na tondi na ngai na tondi na nga mwaya.